bande ko balandi émission na biso toza awa na Kasavubu wape sika toye na libala ya Sœur Frida bokoyeba ndenge nini bakongo babalisaka bana bango mariage coutumier elekaka ndenge nini toza awa ba mama bazolamba ba tata mwasi bazolamba po ba yamba ba bokilo tosola bango toye ba ndenge ezalaka mbote mama mbote kombo nani kombo na nga Malili Malili bo ndenge nini na Sœur Frida wabali aza mwana semeki na nga Olovi aza mwana semeki na ngai. Esali ndenge nini ndenge obala lelo. Esali nge sengo mingi na famille fo bat babala ka pa kutra ka boyeza le sengo. Oyeza mapambo ina kati na libota. Wano zo lambo zo sala ni. Na osala biloka ba bokilo nzombo na musakara ngai ngai. Na musaka ngai ngai. Eza suka. Eza suka. Fiba misabie. Oh soma ba mose ba yeba. Et si baye baye zamba di bosote. Di boso baye ki ba mona ki yango pe ba pesi sou commande. Kitoko. Kitoko makasi. Toza ba ona poko awa. Toza na bango koza lika mo pesi mwa mwa boyi. Toza ma bapso mpandi mbote mama. Mbote mingi papa, komona nga mama magi, mama pasa. Mama pasa. Oui, en tout cas la sepeli makasi na le sengo. Tozo bali sa mwana na biso Frida. Akende libala na kimia, bava na kimia na mobali na ye tozo na sengo. Pso to ba mama tozali awa. Tozo lamba ba pola ba bokile na ba koya to ba ba ki toko. Tozo lamba ni. Nga tozo lamba nzombo, tozo lamba nini ba so so blo so tozo lamba ba tozala tozo sala. Ndol tata ma boko biso nyosa. Bokilo ba ze koloni. Bokilo aza mungala. Ah. Bokilo aza mungala. Bakongo ba semba bangala. Ba to semba ko lubuna bango makemba, ba nzombo, ba tse msaka. Maboke a soso na mbika ne tozo sala po na bango. Nyoso ezali to ko sala po na bango. Ba kozavma satisfait. Oki mama. Ndande elokote. Mama lobagi ma lobi elokote. Toke na nga mukuna moyi ba olamba. Bilogo eza suka. Mama boni. Malam papa. Tozo lamba nini? Na okalinga soso. Ah. Ngazulukam dola ma bla bangala lo bini nde sana tebi biloko bangala de yaba sibalamba yekuna balambi de jamu tambi biloko ngana lo kseyo ye wana kuna una roi oko ko sotata kuna po zala na musaka kuna ngana oko ka oko ka te bon na zola Frida bali na itaka na lobi eza esengo mingi Frida zale kinangai ngala za ya Frida na zala esengo mingi ndenge Frida bali Ezali pambo le pobiso na famille na son tumba vemba to balaka. Ya ona pesa ki conseil bi conseil na pesa ki ye. Tuna osenga ki ato sa mobali na ye, ato sa babokilo, ato sa na basemeki. Ya onde garantie li bal. Moi ça zara respect na mobali. Ata sing mobali loko nyonso a pesa ye. To komi kiti sa. Kota la te so ki ni non, yo mi kiti sa kaka. Sa mobali li boso. To conseil na pesa ka yango wana. Merci beaucoup. Voilà na ta ki futa to za awa na epsi ezia ko yinda mabe. Awa babi opesi mbwa mbwa boy. Yoka bo opesa mbwa. Biso, biso si to pesa ki mbwa to pesi niau to pesi ngulu ntaba nyonso si to pesa parce que to ane sengo. Opesi ya Frida nini? Asepeli singa kaka na ane sengo parce que na bali singa ne tata mwasi. Okay. Yo zwa ida ki mbuni. Nyonso da si na zwa ki dona za lezi nde na za pose. Na landi penda papa Simon na za pose. Merci beaucoup. Maman vous avez sa fumbwa ke wapi? Ah, mfumbwa, mfumbwa. Na mama za osokola ngwa ke wapi? Mama bana osokola ngwa yeyo. Mama na nga iboni. Bien papa na nga. Ti ero no sali fumbwa ngote. Papa foti na bisete foti mbule zo kimisa biso mukemke to bata mi mukemke to bata mi. Na banzuku pe na retard yango wana monike. To zuma retard me ezana ngo problem te. Fumbwa una okisa ngona babitu ka liboso balie fumbwa. Uke lesa bangala fumbwa. En tout cas, biloko nyoso tu to pona kaso ekolo te. Mobutu nda tikela biso makamona tata moko mama moko. Ozala mungala, ozala mulubo, ozala nani. Biso tokota kana biloko a Congo. Biloko a Congo aboya ngote. Tokolia mfumbo, je pense que za kitoko mingi. Oyepsi ya Frida ni ta kamera. Ah, nazo yepsi ya Frida. Asepeli singa po za koko na ngai. Mais asepeli singa ipo Eze sengo makasi mwana lo bebele za te. Ye moka yebi suki nini. A yebi. Kwa to beta dance. Ah! Wale koko zanga te. Oya biso ya faki wana. Yeah. Ezanga za te. Yo so. Kati so. Yeah.
Voilà, il y a plus de angoisse. Kitoko. Tous les sabres, maman, ils sont pendus. Eh, na fan andam. Koto, tous les sabres, ma kemba. Mbote, maman. Mbote, papa. Comment la ngaï, bouelukun samoulaï. Bouelukun samoulaï. Bouelukunsa. Bouelukunsa, bourosa la ngaï nini. Bourosa la ngaï nini. Vous êtes un Frida. Vous êtes un Frida. Frida, la zako kon ngaï. Je ne sais pas si tu as un peu de temps. Je ne sais pas si tu as un peu de temps. Je ne sais pas si tu as mingi na merci mingi na ndenge ya sepeli si koko na ye po mingi ba komi na ajo yo na la bale si koko ta mon côté na le pa moni koko te me nga na moni ba koko lolo na zo bali sa bango esengo na nga yango wana ndenge lwa mo makia da yemba nzemba lenge ya mokili Bima suki ya pembe, okumba kaba koko, esengo langa ya ngowana. Oh, bongo koma. Na comme na 73 ans, mais faut suki ya pembe faut koma. 73 ans. Félicitations. Kaba koko bazo. Moi été, esengo mingi. Avant la bien alibala na ye, ba semeki, ba bokilo ba camarade mobali. Talaka karabisa lingomba, chito ba musicien, bango deux fois te, voilà mala papa, deux fois te. Merci beaucoup, merci. Je pense que au moins toi n'es singo. Muninga bali sepela, esaga moi bien esaga singo. Ba maman bazo lamba, ba okalinga poisson kuna koto makaya bukuna. Et logo ni ezangi, ah non mon logo ezangite. Tu comment on a embarras des choses, bah t'es nali anini. Merci Toza Awa. Je pense que au moins Denis Baola m'a préparé déjà. Kalate na pokwa tokozala bobo mona mariage coutumier le gandenge nini ba Congo bazo ya bangala babokila lokondo bande una so ba bangala bakebala na ba Congo tala ne fit wana wabenga featuring ya mungala na mukongo suka na libala. Félicitations sœur Frida, félicitations libala kitoko tozala na pokwa bomo andeni le kaka tokoba muninga bali sepela. Thank you.
Yeah!
Congo. Merci beaucoup. Maman Célé au Baloka, après tout le monde. Télé Bisson, au Banda Tongo, comme si Bisson en Gonga Oyo. Tout ça, la Nikati dans le Pango Oyo et Zalia Petit, la Bisson Teke et Toya au Sangana Awa. Kasi to sangani awa na tina na likambo monene ya esengo. Oyo nzambo salaka ngo utane bandeli obalisaka tata dana mama Eve. Mokolo ya lelo eyali ya bana na yo mibale. Papa George na mama Frida. Ya nzambe to sengi na yo kita oya o assiste biso na programme oyo ne bandeli tikino to kusukisa. To bandi lelo na putimie. Lobby, tu vas la paye à l'état. Na pourquoi tu vas aller na soirée? Bandalelo, si qui non ma camu oye koko ma koko la souka ya samedi, yo zara na koko mo ya tata pe amon na pe amon na sa. So, minute mo kito bete ma koko ma kasi. Combo, tu vas benga kai, combo la ya solo zali, papa mo te mundila. Poste dans les amis d'Otoni. Mobali. Tobengé Mingi n'a pas papa George. National. Voilà. Bien, Azali Nyoso. N'a pas ta famille Biavanga. Tosek la famille Biavanga se télé, ma topé ça va mon pote. Famille Biavanga, nous sommes tous télé. Voilà, merci beaucoup. Bah, écoute, le programme, c'est vraiment pour pousser. Papa Jean, maman Frida, sans voter, mais la psy, c'était la mienne. Tombé, tu m'as beaucoup ma cassé. Frida, c'est toi. Tombé, là, ton nom, là, Ezali. Tu es à Lungana. Poste, là, Ezali. Samadi. Il y a un peu de temps. Frida. Hier, Azali, la carte de la famille, Loutounou. Souris, souris. Tombé, là, là, Tombé, c'est ma beau. Tombé, moi symbole, moi cadeau, moi enveloppe, et qu'on s'appelle mon mec pour battre le tango, la psy, mon cousin fait ça, toujours que ça est la tango. Papa Georges, t'es. Je suis un peu plus de temps. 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 Je suis un peu plus de temps.
elika ezalete tokokoma na nsuka na esengo nyonso po ete ye moko azali mobandisi na likambo oyo libala yango oyo toza kotala likolo toza kobanga na biso yango te kasi tokomi na etape oyo esenge na biso tolia mpe tomela bongo na note te feti na biso ebandi na sentir te feti ebandi na ndenge bino bokokanga na suki na koma nzambe tata mwana mpe molimo sa Oh.
Ah,